Bientôt sur le marché, le DVD de votre frère couplé Pichumvula. Oyokite, okorate bakambu ya solo, tala bonzambe na nzela ya mosali na ye, oke tango yango yekoki, ezali koteka ma partout. Bientôt bolanda yango, na ba spot na YouTube, na Facebook, na WhatsApp, ya solo vraiment. Nani oyo ayokite, ba contact pona kozwa yango. Yango wana ezali ko déroulé vers le bas ya écran na bino. Merci pour soutenir Moussa et œuvre ya maumbo na bino.